Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, chronique du Nest TV. Maman Alia, na tant oye bo leki sa ki na kofi olomide, na ndaku. Est-ce que oza ta na souvenir moko ya biente, na vi oye o leki sa pemene a kofi olomide? Na tant nyoso oye o leki sa epa ya kofi olomide. Kofi asa, asala eta eloko moko ya bien na vi na yote maman. Ba jeton, les jetons osa ko ba pique que tu lances avec Kofi Olomide. So qui vraiment ko fait ça là quelque chose ya bien na vie na yo. Vous devrez vous taire et puis ko bima na réseaux sociaux ko vivre vie na yo paisiblement. Ba mama oyo Eliane Nitu azawana te parce que boza ba camarade, parce que boza ba ami. Camarade ya solo ako conseiller yo ako pesa yo ba conseil ya bien oyo ko mema yo na nzela ya bien. Kamaradi ya solo azamutu oyo akupekisa yo makambo ya mabe. Me soki okomi kokota na réseaux sociaux, mwana na okuta zo sepelate, mwana na yo aza ekiet, Didi Stone na ba emission ozoka na nakati ya ba audio za koleka. Mwana za ko sepelate na ba comportement na yo. Me telema ki ozana kamaradi ya mabe, kamaradi oyo ameseni na réseaux sociaux. Pona ye aza kochoka motema moto moto loba loba yaka na yo na komema yo na ko loba ozobosa na ke mama oyo objectif na ye eza ya ba vi aza na posa ya ba vi batu batala ye aza na posa batu bakota ko s'abonner pona ye kofinga Kofi Olomide sane coûte rien nde aza nde ko ya kofite famille ya kofite likango ya kofite pona ye bafinga Kofi, bafinga yete essentiel la koti sande mbongo na YouTube. Batala ye mingi. C'est ça et ça na ndenge ya logique c'est ça. Mama Eliane Nitu. Musala na ye eza biloko ya ba vie. Aza na posa batu batala ye azwa mbongo asala ba biloko na ba restaurant. Pendant que mama Alia oko profiter na loko te na makamboyo. E loko ko profiter nango c'est une chose. Les insultes, les dénigrements, respect au bato apesa kiyo ezo sila parce que ozo ko mape mama ya internet bato ba ko respecter yo lisusu te et ba o baza ko finga yo avant hier semaine passée okuna batika la jamais ko finga yo mais na semaine moko ozi combien de sites combien de vidéos contre yo parce que olongwe na logique ya kozala mama. Olongwe na logique ya kozala femme responsable. Olongwe na logique ya kozala mwasi ya calme. Okoti na désordre ya YouTube. Émission nyoso koleka na YouTube. Eloko nyoso kosala na YouTube eza émission. Puisque oza komi komisa personne publique. Oza komi komisa figure publique. Figure publique nyoso ba finga ka ba critique ka ba loba ka makamu nyoso oyo ba kolo ba parce que kozala ba point de vue ya mutu na mutu. Analyse selo mutu na mutu. Lelo ondimi kokota na ndako oyo ndako to bengi YouTube okulingi ondimi bafinga ba critiquer yo banda ko bimisaka ba video na yo wana bato bako finga yo bato bako critiquer erba bato bako mi de na semaine moko bato bako mi ko finga yo elongi balubi ochaka ba elongi wana eza elongi ya lukuta vrai elongi eza yango te na semaine moko eza na mukolo tellement ko komi kokota na réseaux sociaux. Réseaux sociaux comme ils sont ennemis à moi, sin aux qui Eliane. À un moment donné, beaucoup soana. Tamu si yeka kanda ko fuita kama kambu mususu ko fuita mona réseaux sociaux. Yo zoye bati makambu ya réseaux sociaux. Soki oyebite, tu na baye bisayo. Koche la mutu tembete na makambu ya réseaux sociaux. Un osa déjà moi si amu osa déjà mukolo. Osa moi na mukete. Soto na semaine moko batu bazo sala déjà nini bi bazo sala. Babenga onini bazo sala nini biografie na yo na semaine moko bazolo bako bimana mibali boy obimana batu boy Kofi Botole pa boy okena na Blaise Boula Kofi Botole na semaine moko deja makambo wana nyo sezo eleki deja sika mutu oyo ayebaki makambo wana te mutu oyo ayebaki makambo wana te bien que mutu na mutazana azana le passer na ye po ya sindi lekere babimisa ki ya yope bakomi ko bimisa nani mutu ayebike ya grave koleka o ezo zela ezaka kakuna nanu batu nanu komi ekomeli mutu ya YouTube te meza ko circuler kaka nanu komi te nanzela olingi
kobina obandi kobina kobwaka ba jeton na YouTube video wana kotika lango batwa ko sale lango ba analyse lelo obosani ero ozobwaka ba pic ko fiolo mide azako se calmer eloko te azako défendre mutu na ye asika sindi le cœur mutu ata moko te azabolole na réseaux sociaux toza batu mikolo soki kofi akomi ko pesa sindi le cœur ba bizu na na public seke azako asime makambo azako sala nous on est ici pour na koyoka musique ya Kofi et pour être vie privée na ye tozo tosala ka moyen so to bossa na yango puisque c'est notre papa. C'est une légende vivante, c'est un monument musical à Congo. Nous les Congolais, nous avons qu'un seul droit, droit à protéger Kofi. Qu'il soit mutia bien, qu'il soit mutia mabe, il a droit à protéger la protéger. Puisque ça matière première au Congo na nous zoate. Ton matato kita banda musique à Congo banda ti lelo mutu asali kombo koleka Kofi azate. Et puis ils ont commencé à la comboter, mais mutazo tika pe ba empreinte na musique kolega Kofi azati bangona we rason bazami balé si ka mama Hélène Nitu mutazo ko pesa yo ba conseil au divorcer, mais yaza na mobali na ndako, yaza na mobali na ndako maza ko pesa ko conseil ya ko divorcer azo se pela na divorce na yo, mais na ba malili oyo mama na malili oyo ezo senga pe ozala na mutu sika mutu oyo kende kozwa parce que age na opeza ko avancer okebito ko ya kozwa mwana muke soki ozi mutu ya mukolo est-ce que ozala na ampleur ya kofiolo mide parce que balobaka o quitte une mauvaise chose pour le meilleur, o quitte une bonne chose pour le meilleur, on monte ba mantabazon, on monte les escaliers mutu akende kete ya ko dégressir mutu akende kende ke azo kwa santé ko kende place likolo, mais sika esika ozala ki mama alia esika ozala ki yo mto singi divorce lone tozo yoka yo mto singi divorce esika ozala ki na esika ko kende il faut tota la balance parce que réseaux sociaux koti na kati mutu wana tolinga tolinga te tokoye bakaye sika eloko ko change eko protéger Kofi puisque masculinement kote ki masculin Kofi aza masculin na koyemba na yozo sentir que mutu mobali aza koyemba et puis ma message aza ko pesa se bolingo peneza mutu moko aza na mayele mutu aza ko pesa la banzembo, mais par rapport mutu lokola fali par exemple yaza la kaneti mwasi soki azo yemba mungongo ndire mwana basi aza maskile penza te par rapport a Kofi. Je pense que ba oza ko landanga ezaka exemple naza ko pesa Kofi olomideza ba madilu bazana ba wera bazana soki mutu atele mozo sentir que mobali aza wana sika mutu oyo kende kozwa est-ce que collègue physiquement parce que na age ya Kofi Olomide aza fort est-ce que kokoka kozwa mutu azana lokola Kofi capacité intellectuelle à réfléchir lokola Kofi mutu ako protéger yo financièrement lokola Kofi mama oyo azoko sa yo na ndenge ya logique après balobaka après le printemps, c'est l'été qui arrive. Awa soko zana ozana na mauvais temps. Bon moment ekoya. Ta ko seke koya. Ube soko siko ozako seka. Ezana moment o eko changer parce que muta totika la natation mon côté. Ta soko za likolo eko kita. Soko zana se eko mata. Siko ko koma na position nini après makambo yo nyoso. Puisque ba video eko kosa yo muta okanga o photo o lati kitoko bazo kanga o photo ozo sepela ebimi kitoko ba tie na réseaux sociaux. Mama oyo ayazo sepela parce que azako zwa ba element po na ye soka asali live bato bako ebele po ba yoka sika bato bazako yoka ozoyoka sika kombe de emission bato bazako sala partie loko wana bato ebele na mutu azako bebi sa reputation eza bangote eza mama oyo te ya community commissionnaire kaka ya zako ganye yo zako perdre parce que YouTube ko pesa ekofuta nde ye mbongo ekofuta yo mbongo te. Na makambu oyo avant ko sala makambu ya bo divorce na bino za laki bien soki plus de 3-4 ans eza consommer amiablement entre bino, mais lelo bobimisi yango libanda sori ya bana na yosika
bana oyo zana bango ozo kanisela bango nini puisque ko bakoloba baza déjà mikolo mwana kolaka jamais devant ba parents mwana kolaka te bana wana baza kaka bana mike bako subir ba insulte oyo bako pesa yo ba injure oyo mama oyo soki elene nitu azako profiter ba finga kofi bana nde bako zo repercussion ba insulte wana atase bolingi bobo makofi kofia yo kapenda pasi ya kufa me bana nde bako tika la ba victime mama elene nitu oyo akozala na toujours à l'aise puisque aza famille na yote akoki kosala eloko alingi puisque business na ye eza YouTube as elle s'en fout de toi yo pesa ye message ya a panzanteki pesa ye message a sala makambo alingi mais na logique ata soki boza ko beta kofi répercussion zande pona bana parce que soki kofi azate bana bakotika la ka ba orphelin bakobenga bango ba orphelin ata soki baza ba majeur baza ba orphelin soki yo kosepela na liwa ya kofi bana bakosepela na ngote tamu soko mona bazo seka mais sous conscience un jour bako regretter absence na ye lelo bozo mona kofi boza koseka boza kosepela bomona lati ba bilamba za kokima bozo sepela boyebite soki etani na za nango na kati kozala mwana mobali yango na balobaka mwana mobali lelakati mais na kati kuna eza na camp quelque chose eza koleka kati ya kofi bino olebo protéger nanu ndeko nabi papa ya bana na yo papa ya bana na yo même ta fille la elle na assez na ba plateforme na ye nyoso elle n'est pas contente ata soki boza ko sepela ko kanga ba vidéo à un moment donné ekoya ko toucher ye ata soki le lebeti 4 mois 3 semaines 6 mois ekoza eza na jour o eloko oyo eko travailler ye na mwana eko travailler azala mwana poto mwana poto kote papa ezala kate mwana poto kote affection ba parents ezala kate batu nyoso baza na même affection azala na mbongo na ye azala independante parents azala toujours parents tant que baza na vie ba ozala toujours ba parents mais tellement que mbongo mama oyo alingi mbongo makasi eliani mbongo lokoso ya mbongo elekiye na Paris on dirait azoko kakofuta te il faut kaka a baby sa vie pendant ya kofiolo mide so ki plan na ezako baby sa vie ya kofiolo mide na za ko regretter mingi puisque oko gagner eloko te oko gagner eloko ata moko te eloko ko gagner kaka ezako boma ame ya mutu ogende ko gagner ba ako kufa mais yonde bakobanda ko lakisa musapi parce que ozalai ko permettre batu ba finga ce n'est pas parce que yo fingi te ozolo bake e engager mutu ozana droit ya koloba mutu wa finga ko fite na emission na yo pe mutu ko finga ete mais tellement ko za ko autoriser mutu na mutu ya ko finga mutu na mutu ya koloba makambo alingi kaka soki aza koloba contre kofi emission ni ko leka 3 4 5 6 emission Ali akane mutu malamu, ali ane mutu malamu. Yeza azanzambe, yeza na mabete atabino moko. Yezangi azangi vraiment part ya responsabilité na likamboyo. Mutu bafingi eza sindi. Na même moment ya sali video abandi ko piquer directement ba clash. Soki ye asala ki divorce contre a contre cœur, azako linga kaka kofi, aza mutu basololaka. Aza mama ya bana akiko solola na kofi. Il ne faut pas bana kosala ba pique ya kolakisa ki aza na jalousie po kofi ya komi kolakisa bolingo na ye a public. Ye mutu asenga ki divorce eza kofi te. Se ke soki ye a se sentir mal, ye mutu akokende koyebisa kofi ki asala ki mabe kosenga divorce. Sike kozala nde choix ya kofi olo mide le leader charismatique ya lelo ko deside soki azongela yo soit akosala yo deuxième bureau na ye eza choix ya kofi puisque lelo aza dia na mwasi. Il ne faut pas que mes mamans camouillent ce que c'est la cause là encore bah délire kaka bino batu bozolo ba kofi ba divorce kala kaka bino kaka bino kaka batu kaka bozako loba ali azana divorce mais bino bozako sala ba émission ko finga kofi a sali émission te azo sala vie na so botel makamuyo sa koleka vie oyo eza ya YouTube ya ba kofinga e bandi na sindi a aucun moment batu ba simbi kutu nani mutu engaki ya silika akota na makambo oyo eza fali pupa me fali pupa za malalobi ye makambo mutu alobele makambo na yete me ati mutu ya F victime me batu nyoso boko lobele sauf batu ya F victime yango azana ba Ken azana banani ba Denis Lesi azana ba Frank bango tu ba banani yo soki ba versa bango bazaka kawana so bomoni botali bie
baza ko popé kaka indirectement baza ko popé ko popé ko popé mais toujours ko lave fali poupa ba vérité ebele bato baza ko yebate fali pe azana likamboyo a grande partie fali azana makamboyo parce que soki balo baka kombo ya falite ndeto komi na place oyote abon attendre sali bo partager lenga vidéo bo commenter bo bo likez ceux qui n'ont pas abonné télésous mon frère ma sœur abonne-toi parce que aux autres là bas vidéo et là on a aussi encore des retours et ça qu'on s'abonne point barre je vous aime trop je vous embrasse bye.